Bali pe balandi bounce ya mokili mobimba Tozo ya mbelabino mobola teti mikiliste poto na pote egal fire Toko yambaye toko solola mobola teti Après wana toko tikate ba warrior tubaya ya mokili mobimba toko ya koyeba Azalaki warrior, to alongwa warrior, rezo nini alongwaka, to azalaka, pona nina koma goloa, ah bon, ba wele la nini, ba prometaka ilibanga zwite, to nini, ba tali pe ba laninyon so ya reflexion, boya ebele, tozo ya mberabino, mubola teti, poto na poto, mikiliste, please fire, voilà, to yiba, Yazanani, auta wapi peli kambo nini yango ba wele lana fali pona koma goloa azalaka wario to azalaka wario te fire